liloba ya nzambe bomo ya seko oya bakoko ekotikala seko seko na seko na kombo Njakumba Maweja Mombianda Fuda Lonjo Nyamolo Njakumba akongo mongali bandeko pambate tozwi mwa libaku moke ya kokutana na mitando yeke po eza kaka le même nzela oyo nga tokutanaka na bino mpona kosolola na bino bandeko na biso ngonga mpe ntango nyonso tokoki kobombaka likambo oyo te isenge toyebisaka bino na betando yeke to mpe na banzela nyonso likambo oyo ya Congo eza likambo oyo tokoki kobomba te likambo oyo ya Congo eza likambo oyo tokoki mpe kobebisa yango te likambo ya Congo soki totali malamu bana mike bamikolo bamibange bampaka ekipe catégorie te mutu nyonso na maloba na ye alobaka moke to mpe amekaka koloba Congo mboka bakoko na biso to mpe Congo mabele oyo etika bakoko soki tolobaka Congo mabele oyo etika bakoko to Congo eza mboka bakoko na biso ezali na tina ya Congo ezali mboka elaka yango tobengaka etika bakoko koyiya ya bokonzi ya Congo to kozala moko ya moponami ya mokonzi ya motambwisi bayindo kati na mboka na biso Congo oyo babengi to mpe na lopoto président de la république po okoma lelo na esika wana bandeko na ngai nayebisa bino eza eloko oyo ya kosakana na yango te eza na ndako moko te ya magie to mpe ya nganga bapesaka bato bokonzi eza na ndako moko te songolo mpakala epesamaka moto azala mokonzi kozala mokonzi ezali elaka obotama deja na elaka wana elobama deja mpe ekozala mpe ekokokisama kokoma bakonzi ya Congo ezanga te moto na lakango ezanga mpe te moto na lobango kokoma mokonzi ya Congo eza vuluzi kimbangu moto asala liste ya koklase bakambi oyo ya mboka na biso kimbangu aloba yango malamu mokambi ya liboso ya mibale ya misato ya mine mpe ya mitano aloba balolenge nyonso po ete biso bayindo tozala na bososoli mpe tozala na bokengeli bakonzi oyo nyonso bakozala na mboka na biso troisième président ebele boyebi histoire na ye mpe elaka na ye quatrième président ebele boyebi elaka na ye elaka kati na se ya moi tokoki kobebisa yango te na kati ya elaka oyo ngai naza kolobela bandeko antuka bolimbisi mpe baninga antuka bolimbisa ngai likambo oyo elatinga mingi na nzoto likambo oyo elatinga pena mingi na nzoto ngai ko moto pamba ngai ko kadia mboko message mwana bilaka ya vuluzi kimbangu mwana ya koko mangongeli kasi bandeko oyo ngai naza koloba mpe oyo ngai nalingi naloba ezali oyo bakoko batalisa ngai mpe oyo eza kotingama ngai na nzoto mpe oyo elekelanga mingi mpe nasilaka mayele ya koki kolobela yango pamba te Congo eza mboka ya elaka oyo batangaka Congo nayaki kokengela liste nanga malamu eki kotala malamu ntango toyambaki papa Kabila Kabangi ntango akomaki mokonzi ya mboka na biso Congo c'est la première fois na kati ya monde elenge jeune mwana moke akoma mokonzi ya mboka mpe mokonzi lokola oyo mboka babengi Congo ntango naye kotala mpe naye komona nalobi ya solo eza elaka oyo kimbango alobaki elenge akoya kotambwisa mboka naye kotala na katikati to mpe na suka
naye koyoka esengo katikati na motema na ngai komona moko wana alobelaki makambo talaki kimbangu alobelaki makambo talaki kipamvita alobaki aza descendant ya bakoko na biso maloba ya mutu esengeli tokengela yango malamu po mutu akoleka kasi maloba na ye ekotikalaka maloba ya mutu esengeli tokengela yango malamu pamba te mokanda oyo na simbi oyo eza na makambo ebele eza na barealité ebele eza na mabombami ebele mabombami nyonso eza na katikati awa mutu alakisanga yango koko mangongeli mabombami nyonso eza awa eza mikanda 2007 eza bamikanda 2008 eza baarchive ya maloba oyo ya molakisi mangongeli moko motambosi na biso aflataka ata mokonzi moko te ya mboka Congo asengaka eloko moko te na mokonzi ya Congo ta moko na kati ya mboka na tina Samoi le preuve ane alekaka na bilili alobaka bana bilenge tokolela na bakondi to pe na gouvernement kasi bakosunga biso te bakokipe biso te esengeli bino moko bokengela likambo oyo effort accompli koki kotombola bino effort oyo bino bokosala yango ekotombola bino yango moni ngonga mpe ntango nyonso biso bilenge tosalaka misala ya kolona me na libaku oyo nga nazwami mpona kotalisa bino moko na biso bangongeli papa Kabila alukaka biso na l'an 2001 soki nabosani te baninga bokolimbisa ngai papa Kabila alukaka biso biso tozalaki na sorti ya bokoko na biso bamessager esengaka mokolo yango tokende kokutana na Kingasani ya suka pamba te ezalaki bokutani ya makambo ezalaki kozela biso tozalaki na rendez-vous moko tina mokonzi ya mboka ki akoya koluka biso kobima na biso papa Kabila ayaka koluka biso bamessager papa Kabila ayaka na badara papa Kabila ayaka koluka biso bakoko ntango akomaka amonaka biso te biso tozalaka te tobimaka deja kasi mokolo alukaka biso asolaka mpe na moko oyo akutaka na mboka babengaka badara likambo baninga soki nazokosa eza likambo anga na bato ya Nzambe bamona biso te tozalaki bato mabe te tozalaki bato akosala losambo na kosala misala na biso na mboka bilanga kasi kobanda wana ngai moninga na bino ndeko na bino nazoyebisa bino na banda koluta bandoto na banda koluta bandoto marke ya ndenge na ndenge mpona papa Kabila tala banda bambula oyo nga na batangela bino wana ti bambula oyo nyonso atiki biso na bokonzi na ye ezalaki ata mokolo moko te ngai elenge naleka ngai elenge nabeta tolo ngai elenge nabeta tangwa en tout cas bandeko nayebi te namona ebela bapaster balekanga bango batelevizio mpona koyebisa bango bandoto oyo balota mpona Kabila mpona mokonzi na biso ya mboka oyo akutaki kodirige biso me ngonga nyonso oyo eleki na kibokonzi ya mboka na ye nazwi temps ya koleka te mpona yebisa bandoto oyo ngai asala nini namona to mpe nalota kasi bandoto yango ifale tika me ezokontinue namoni ete eza likambo ya moto te kasi eza likambo ya milimo na besprit ndoto na ngai ya yambo oyo ngai nalota mpona mokonzi na biso ya mboka oyo akutaki mokonzi na biso autaki kokamba biso avant tokóma na président Fachi en tout cas bandoto oyo nga nazwa epo na ye eleki mingi lokola eza likambo ya ndoto
eza likambo nzoto likambo nazoloba eza na bonzambe mokolo nyonso likambo oyo ekozwa libaku ekokutana mato ya bato bango moko bakosala analyse mutu oyo likambo oyo ekotuta ye mutu oyo likambo oyo ekosimba ye na ntima na ye akolota ya solo makambo oyo nga na lota akolota ya solo makambo oyo nga na loba na oyo nazoloba makambo oyo nazoloba eza bandoto oyo nga na loti Nzambe na likolo na se ya moi Nzambe na peve ya Kongo na biso na nzoto na biso bato bakoko na biso naza koloba bakombo bakoko na biso na kombo ya nzakomba pamba te eza likambo oyo nga na zini na motu ya bandoto ya kolala na kolamuka eleki mingi eleki ebele eza na bayike ebele baninga mingi bandeko ebele oyo bayebi ngai na bajournaliste mosusu balekaka batelevizio atangi bakombo ya bato te bayebi makambo oyo naza koloba ntango na bandaka kosite bandoto oyo ebele babilenge bazalaki koloba na ngai ebele ya bato bazalaki kopesa mpe bainfection marke na make leka na televizio leka boye kena loba bandoto oyo na viki nga nazalaki koloba soki ya solo bandoto oyo nga alotaka eza ya solo eza makanisi te ekoyaka ezalaki mokolo mosusu na badia dingi mpona ntina ndoto oyo nazoloba oyo ndoto oyo nazoloba yango na ntango nazoyebisa bato esika ndeko na nga tongaka azalaki tayere ndeko na nga mpe ya journaliste afandaki bisika wana nazokobeta ndoto ya papa Kabila mpo nazolota mpo na ye ndeko wana ayebisi ngai ke eza hazard te olotaka moto mpe olotaka bakonzi ya mboka makambo ozo kolota oyo eza makambo moko minene soki ya solo mutu na oyo elotaka mingi bakonzi ya mboka oza moto monene oyo eza maloba oyo journaliste wana ayebisa ngai soki bina koki kotanga kombo na ye po ezali bako te aza mwana badia dingi aza ndeko na ngai mpe makambo oyo naza koloba ezalaki bisika oyo ngai nazalaka baninga bandeko nalota papa Kabila kabangi ko nazoloba nazokende losambo na badara esika oyo nga nasambelaka nazokende na losambo na badara nakomi na entrée ya nzoko bato batelemi ebele moye bato baleka eza te batelemi ebele moye bato baleka eza te nazotala likolo boye esika bato so baotala mutu alati bilamba ya jaune alati yango ya forme oyo tomonaka bamisilima balataka bilamba milali forme baarabe alati bilamba ya jaune auti na likolo aokita dans l'espace bato ebele batelemi baotala akangi na kitambala ndenge bamisilima bakangaka ntango akiti na entrée ya nzoko ekomi kosala bato soma bato bakomi kopanzana nga nalobi te funa koma pinepine esika ye azali natala ye ntango nakomi esika azalaki namoni likolo na ye ndenge aza kokita na biso bakoko tobenga yango or jaune mo ya ntongo oyo ya 8h oyo namona likolo na ye ntango atalisa elongi boye namoni elongi wana nakanisaki eza mwasi eza papa Kabila nasusu buki boye na se ya ndoto oyo ndoto alolenge nini ndoto ya mibale naloti ye na nzela ya ipen outi badiadik ozomata ipen nakomi na ipen naloti roulage olie ezala roulage asala service ya embouteillage ezalaki makasi ya kokatisa bato basala nini bazwa nzela koleka na mituka eleka parce que nzela ekangamaki je crois eza na ozomata buka mikuwa oleki buka mikuwa eza na veni moko avant na banda kingo aveni moko ya général ono ya pe abandaki kovanda wana
na yebi soki papa mokonzi na biso wana zara ponga za mwana oyo na bande ko sana IPN na bande teka kayasi na teka mabanga na IPN wana na face à kingo tangu na komi na katikati nesika wana na moni uliza la couleur mila couleur jeté mudati ensemble la costume en noir to pousse na bula pousse na miso to pas te belé na sima na ngai papa mokonzi mboka Kabila tangu wana zaki mokonzi ya mboka ye moko akata mituka ye moko akole tuna kamwe zole kla biso de tele maki tangu asisi afunguli nzira mtu keleki ulia matina mtu kazaki nango amatina mtu kate akitina veni oyo ya aveni okamona zolo ba oyo ndo na lota akitina na veni oyo ya général Onoya na lipango coin lipango moko be koma dispensaire basana likona senango ateza ba mai lipango wana amatiti na kata lipango abengi biso batino tutwa nanga ya sama makolo tomati na eti na kati ya likolo ya lipango wana ezaki niveau moko tant tomati tozuba kiti ko ta to vandi bo esika onga na vandaki abengi nga longolinga bilongo na bisiko vandaki yaka tant na bisika zalaki ameninga na kata esengo wana na lamuki nango na ndoto ndoto na ngai oyo ya misatu ndeko tango na l'an 2016 na fin l'an 2016 esika onga zaki kovanda na badiadingi na sena nga na likolo na nga ezalaki ndako na biso ya kala oyo totekaka kala me na kati ya ndako na biso wana nazolota ke nakutani na papa Kabila le père. Papa Kabila le père azo yebisa ngai tala na kati ya ndako kuna na vandi kuna tama tali boye amoni Kabila le fils avant na kiti ya libaya na mesa na biso libaya na kata ndako na jusqu'à bande ko vanda tango natalié ate mutu na sebo pour la mesa papa Kabila ebisi ngai Kabila na jusqu'au papa Kabila tenga tala ngai to natalié ayebisi nga omoni nga vandi bongo azana kanda yo mdo solo na bien kende ko yebisa ye apona eloko moko oyo ye alingi ngai na ke kokutana na mobutu poto bongisa na ye baninga na lamuka na tongo andoto oyo ekomisanga lokola biloba loba na kenda kotuna esika oyo nazoba na bino ki ndeko moko azalaka wana ya journaliste na esika oyo tozalaka kosala mosala ya kotonga ngana azalaka wana ndeko nanga mpe aza na ti lelo atongaka ya tailleur komona ye shemeta na beti lisolo bandoto wana ndeko wana ebisingaki bandoto ebele ozolota ye boye eza azar te mpo olotaka kaka bakonza mboka to mokonza mboka bandoto ebele oyo bando banda koloba nakuti na libaku mokolo ya lelo yango na yebisa oki na bunzambe tobenga yango oza na elembo na elembo wana nsima na elembo wana esengaki natalisa yango mpe baninga na ngai Kabila auti lizo kotika biso na bokonzi ndoto oyo nekolota ya suka aye kotala biso baye kotala biso mais chaque messager azwe na moto ye moko atemi na porte azokotisa bilenge yango omoni ayebisaki me baninga oyo tozalaki na bango na likambo ya Nzambe mokola fete na biso ya bamessager mokola fete oyo bakosela koko kimbangu makambo ezalaki le 12-10 tozalaki na badara atalisi baninga bandoto oyo nalotaka mpe oyo naloti mingi mpona mokonzi ya mboka oyo ekangi nga mingi na nzoto yango esengi nabimisa mpe naloba yango pamba te baninga natalisa bino eza elembo oyo ngai manzambi nakoki kovanda kaka te nabanda koloba makambo oyo atalaki ngonga mpe tan lokola ngonga ekoki mpo na nga na ilaka ezalaki ngonga oyo ngai te nalingi naleka na televizio tuna betando eke mpona banda kokende koflate mokonzi ya mboka ndenge bakamarade to mpe baninga oyo ngai na banda koyebisa bango ngonga nyonso bandeko na ngai lolenge bazalaki koyebisa ngai kende kutanga na televizio loba makambo ozo komona ere nyonso nabi te ngonga ekoki mpe ngonga ezali
lokola ngonga ekoki azali lisusu kutu na bokonzi te na bokonzi mwa oyo eza ngonga ya faci beton me naza kotalisama ye oyo nini oyo etingwamaki nga na nzoto mpona koyebisa mokonzi ya mboka oyo auti koleka exersa totika biso nasili koloba boye maloba na ngai na bosembo mpe na kimia mpe na nguya nyonso ya bonzambe ya bakoko na biso soki ya solo bandoto wana soki ya solo bandoto oyo nga nalotaka mpe oyo azali kolota mokonzi ya mboka soki ya solo lisolo oyo akutani na yango na nzela nyonso ya etando soki ya solo lisolo oyo akutani na yango na nzela nyonso mpona koyoka yango soki esimbi katikati na ntima na ye mpe na motema na ye akolota makambo oyo aza koloba pamba te eza makambo ya bonzambe akolota makambo oyo nga aza koloba eza na moto mosusu akozala kamaradi na yo na mokili boye te me na molimo eza na moto mosusu aza moninga na yo na fisima boye mpo na ngai namonaka ye ndeko moninga malamu mokonzi malamu pamba te na exercice azalaki na bokonzi komona mokonzi ya mboka autanga na botama moto atelemela aloba aza descenda ya bakoko descenda ya Vuluzi Kimbangu descenda ya mama Kipanvita ezalaki kake na katikati ya mboka na biso Kongo mais vu que biso tokengelaki makambo te yango nalobaki esengeli tokengela maloba oyo moto alobaki po moto akoleka kasi maloba na moto ekotika pamba te maloba ya moto yango wana nde eza na nguya maloba oyo biso toza koloba na maloba oyo yalobaki na ngonga na kombo ya Vuluzi Kimbangu yango nga na bilembo na ngai mpe ti siko na vandi nakokota sante ya Vuluzi Kimbangu nakokoma le 12-10 makambo lokuta oyo bakutaki Kimbangu akufaki yango nalekaki na etando mpona kotalisa baninga ya solo maye te mpe mabombami nyonso oyo elekelaki nga to nyonso oyo nazwaki ya mokuse to mpe ya mingi ezali ya koloba kasi ndambo oyo nasili koleka pamba te etando eke ezali ngonga yango nazali koloba na ngonga oyo apesaki ngai na ndambo oyo aza nango na koloba me bandoto na nga esili te mais oyo eza premier épisode ya bandoto oyo nga nazwaki mpona mokonzi ya mboka na bani tokutani mbala ya nsima te mpe mikolo oyo koya kaka na nzela moko oyo nga nasololaka na bino matondo mingi mpe makolo malamu na misala na bino esema